Vraiment, hein. Mikolo nyonso ka nga, maya maboko nga, lutu nga, fourchette nga, basani nga. Lelo lokwa nga na bandi. Ah? Eh, Zerana. Eh, okoti kuna? Okangi bimana boy. Bimana nu. Eh? Zerana. Depuis quand? Yo, nga na zolo bokoti. Zelda. Tana bi bimana boy. Bimana boy, bimana oki bima. Nga ta camarade na yo. Eh? Kala mwana yo. Quelque part, elle a raison. Chaque jour, misala ndaku et koma yé, ko servir nga yé, makamnyo so yé. Elo ina grave zawana. To musaina makasi o ngana tinda, soit servir musaina grave zawana. Na balaki yé, bien na balaki. Mais azo c'est intérim, et ça ni. Ah c'est intérim. Et ça formation na yé azo soit. Yebelo wo ke na ndaku na yé. Elo ina grave zawana. Oh. Yelo comment peut ça la réponse ma bé? Zela. Bon pour j'aller mal té. Bon pour j'aller mal té. C'est que ce mon ensemble bé aza grande fille dans sa bon. Ce azo servir yo. Et ça peut bolam na lobi pe a ban pe. Ah ban pe ko ba de a servir mobile na eh. Lobi a ba la ça na. Na minute. Non, na minute on t'a que ça na. Oh. Non, dis-moi na minute on t'a que ça na. Na ko ça nga. Voilà. Mais ya di awa aide na ngai. Elo na grave ça. Aide na. Oh yo mon est grave ni ça. Oh, vous côté ma casse na sport quand même. Ça va ni. Yaya na yuwa za zuba aza mukolo ya zuba musolo za na mbongo ebele ngai ngai na nyoko maka yo kusiru nyoko maka tule ngai na mbongo ya lazana tule ngai papa tule ngai ata nzamba jona moni monstre perati ya tina te aoki na zela odenda pe koloba maka batina te wana te parce que yo pena lokama te mwasi te musa ndenge moko lozo de même plima yaya bandi mabi iboko yo leko kusuka ndenge ni papa ngamtu na nga raison na kia papa ya la tina te on monstre te baka belo yale abia nda ko feza nda kuwana mais monstre mona nga salite azo ndeko leka monstre avana nda kuwana tala okite mukolo moko tenga na muna ta koko ya wuti na ya alino musolo ayete papa koko soki papa leki kosere tala boy abebisa ta ilamba ya pamba mukolo moko te azokota te moni ye mela kumilanga pamba te ye mela ba pau na ba ntengu ye mela ngo dans cette masumo belé na pesa mikolo raison moi ça pembe ça ndoki ta subaka ya zan doki pe so ni bi ta pe ça ndoki pe ça ndoki ya zan ndoki papa ndimela ngai eza kusala nga pase eza le wala na bwaki ba graine likolo mabanga musolo ta ko kusala ngai boy asa ko pesa valeur na famille ya penalty abutaka te 6 ans yango yo nkoku te iloko te papa kaka alataka na ye atiaka na ye papa le mosi koko mukolo ngana kukuba na ndaku ya alino musolo mwana ya leki ya penalty wana komo nezalaka naye la chimie akuzala libanda na ya penalty libanda tala yala na mobali te papa nga kusio mosi moko butu moko pa na tongo si koko papa ngana yuma te tinga so le yale ngaka butu moko na tongo no koko papa mo sangwa mwana mbala moko nga za bongo kusio ka ngayeyo tika na makelele ko kusana bilo kwa ndani moko uzo tika na makelele ye wana kudia kulata bakapelu ya ba 750 qui dégage il pas ya penalty yes te wana sabu ya sika wana natamula nango tika mosi nayi yo ngai
jambo. Sherifa. Yaka na mtala. Naza kulamba na ngandenge na pisana kulamba. Siko ipona fufu soki na tema ya fufu. Oya kulambi na ngaya medicine. Bino na yibi hero iza kutara na wina miteve Mama. Wana na ngayi. Ndenge ni. Kimbe zadi naza kutsara mwa. Gwani la kaka. Mamba ina. Maya kwa baba misuni. Bomu soki binu butindi tengana kupika. Kubika na ngeza bino. Nolipo bala te papa. Depuis maman kufa, papa olingo bala te. Ngala zala ngai. Oluketa maman mo ba mama bebe bazana bango bazoluka mibali papa maman oya sérieuse bazana bango. Aya kata olambela yo azosukila ka obila makamlo suka yo moko. Ngana zadi susu na tanwana te na sukila kabila mbanga moko na za kulamba ngamo nyoso na sala kangamo. Soki na lambi biloko ndeko ya mwasa zadi abo mwana moka mukia zadi abo. Ye mutalambi la ngande fo. Olingano ka te yo boni kasi. Kimie zadi. Boni bebi. Episode to ça episode bien. Va bien vraiment. Na ala leka ki na za ba course na papa. Na kende camarade na nga oza na camarade na mo za na Turquie. Nani Irene Bango. Afungusi maison d'habillement mon fille, yango benga ngai na kezo ba commande na tindaki. Na ko le kaka pe boyete na mbongo mosola pesa inga na katela papa pe mwa ndambu na ye. Na kotikela yo. Ba provision na yo fallait nde Zelda ba fa ba ya kotika ngo bango moye mona mosolo. Mosolo pa koma wakalati. Nengela tina muta kotika ngo me. Abaki ye mo amona opekala. Ngape na mona yekala yibisa ye mwa bambote. Mama. Nazaraka mingi soki na baye kuti na franc congolais po. Kubadise. Ezaka $5. Nazaraka soki naza kumona dollar uza kupianga dollar naza kukanisa mukola dibala. Oh dibala. Wanasa kutala pela chimwana na ngayo. Nzambi na bomboy. Omo mbongo ngala ka otikela yo. Mbongo oyo yo ozanga mbongo te. Wana mwana yo abala mutambongo. Folia ka mbongo muke po ozanga eloko te. Natiki Zelda kuna programme eza fallait bango moye mona mosolo fa ba kotikela provision. Carton moi sauce eza wana asomba isaki ya semoule, saki ya loso ba oui lo na asomba donc oyo eza ba argent de poche na yo. Folia wa malema besoin ka yo. Ngayi na kusala kaka boutique yawa. Tona kusala vivre frais awa. Koyo na kuzonga mwa mukesi mama solo na biso to solo la kipona dupango ndenge ni. Papa déjà na somba oyo ça fait presque 3 mois presque 3 mois déjà na somba pe place à bien commune pe à bien na milieu pe à bien. Na bosa na ndeko yebisa yo. Na somba déjà. Mais disi mwana malamu ngana dinga kande boy. Donc lokula ngana sana malamu bino pe foboso ngisila kanga kaka malamu. Na kuta place ngo place on a sombe eza inachevé yango na siko fallait to banda misala kala mingi te so banda déjà na tiano ba maison du bosso wana ba maison commerciale za no du bosso wana pour aider yo. Merci. Na sepedi vraiment ngayo yibi ngana vanda kana ngabo. Soko na lubi mbongo yibu yako kutikila ngayo. Nabi makaka boizana ba mama mo bazoko ya kuzoka ba mapa. Olingi na hote. Bo mama ngoluka. Mama mo bazoya kutikila kanga mapa, soka tiki mapa. Bongo ulamba ka yo moko. Mama. Nino za kukwestiona ngabo nini po. Ngamo na olukela o. Papa ngala ke. Merci vraiment. Ngamo na olukela mama mo ya bien. Po na moni yo mo zo kokate. Merci. Ata bilamba sokolela yo. Nzela malamu. Papa, awa kama saka sima mo wati yo kitaka bien. Ngala kitaka na ngama malamu. Ata saka sima mo ko batelo ate escalier o matela ko. Ngala kitaka bien. Noto se koli. Nalubaka bana na ngabu ukende wawa. Tala wawa uza kukende. Mais ngana za musala o benginga bango boye. Et pourtant tout websenga o ka santé bien te, fallo que l'hôpital au moins le docteur sort l'examen. Parfois ça maladie zo déranger, surtout mo benga surprise que. Ni benga brusquement parce que naza des services. Oui, bien, très bien. Malgré comment moi c'est il y a petite sœur, il y a moi si on aura la mise sur l'État, la mise sur Nzambé, puis la famille. Oui.
eloko oyo mwana kosalaka na otala boye eza normal te. Par rapport à nous. Mais comme si oluka okokisa baprojet na yo oyelaki kobala concert na ngai rave olukaki okokisa baprojet wana obanda kosilisa biso nyonso baleki na yango tokomi na oti. Est-ce que na nyonso nasalaka mpo na ale nyonso nga na mwa mokie na minene oyo olukelaka nga na oyo olukela nga oyebi famille na biso les jours oyo bakocomprendre ke ngai na mbongo na yo oyebi te ke eza problème moko nayebi te so oyo raison na nini. Bon, na bateau bazanga mbongo bakoraisonner belé, moi j'ai mon argent. Nyonso ekoya, je vais arranger ça pour l'argent, arrange tout. Moi, ça me dit absolument rien. Si docteur a conseillé pour moi, la raison qui peut-être naza malade, peut-être on a sida, na banda qui peut même coller. Si on a bien raté, ils ont encore malaria. Il faut éviter ba ya balabala, ba mai na biso ba pompe na tika komela. Et puis na éviter ba physique belé. Éviter ma physique. Hey Jésus! Vous avez dit? Hein? Eh, ils ont besoin de vous, Bekembo. Si vous avez camarade, on vous a mal à l'aise, oui. Hein? C'est trop ça normal. Mais pourquoi pas? Non, c'est anormal. Pourquoi normal? Oh. Allez, on a ça le qui a moi si na yo. Bon, on a boy. Mais on a évité vos salaires. Non. Allez, comme maman na balini ok na. Non, t'as malembe. To kende na malembe nde to banda ki malembe. Malembe, to okepe malembe. Il y a un habilo depuis la balle, ça fait combien de années passées? Dis-moi. Combien de années passées? So yo bosani on bala yi. Bon ngam na bala été no yeba baba année o. 5 ans passés. Et ça fait 5 mois. Ah bon? So yo pe 5 mois na la place na masumbe ça. Alors ça me téma. Oh là. Tamu kilina makamba. Ale oza motema mabe. Mais na nyonso o ndenga na bomba yo. Tote na continent ko bomba yo na famille na nga même baba camarade na nga na beta ka lisolo te ke yo bima na nga. Na so bima ka zoba. Pende lo ngana lo baloki na zemi na yo, o lo bana na bota na yo. O no ali ngana bota te. No ba no ganga na nga ba ba yo kala ba. No ganga na ngai. No ngana bota na yo ke. O ko pesa nga mbongo na longola. Ah bon? Ah wana kositi. Wana kosi. Ngana bota na yo te. Boni so famille ba mikolo ba. Pour ça vice versa. Na konta mbongo na bala ya na bino ninga so bota te. Ya ko kende yo tikali. Merci o moninga. Ata na fanti ale no bota na yo te. Banda lelo ti. Chérie malembe tala. Na likambo nyonso solution za. Voilà ninga. Pena ebisio soko meki ko kelo na zemi wana ndenge na biso na famille biso to na zemi te. Banda na bota mwana na nga moko na o nazalaka na ye avana bala ya na bino litonga za agini. Bolongola zemi te, famille na bino nde bobotaka na leki na baleki ya basi na bino. Na ebisio eza makambo supa biso batuzala mbongo ezalaka simple pona ko arranger mo. Okinga na bandele ko biso na famille na biso to longola ka zemi te. Soko meki ko longola zemi wana okoya kokufa pamba. N'importe chose que vous bien. Comme mes cacolons la zemi, on a été ponga, n'a mis ça qu'à 100 fois les sous, t'es na pesa yo, pour que l'on la zemi. Bisous l'on la zemi théo. Merci. Ok nga. Le quoi le la sama que yo. Oza cobra. Non l'on la zemi on. Quand on le doit bimisa 100 francs té. Na poche na yo, non la ça yo. Que c'est ça ma belle. Oza motema ma belle. Oza ba te ndo kufa té. Na ebisio comme mes colons la zemi on to ko kufa.
Na bakongo babenga yango futula menga na menga mwana na kobotama. Nini kwa longola kaze nzabe se kana bota kate. Yango olobaki osombaki soki 650 $. 750. Siko ya 1000 $ na ngeza te. Bon faut que tape son ballet. Tout est là. Alors faut ça jouer le plus vite que possible tout le casco ya 1000 $ parce que les agiteurs ma casse téléphone. Atabi osomela ichimergie. Wana so wana kano Avant moi non pas dinka bloc cher. Yani ye ka bloc cher kaka yonka ya ling. Pardon. Baza semeki na banga. Azama ka minene pardon. Tu sais, la vie que ça a un bon, ils ont malade mingi. Nous avons un bon ali soum. Oui. Ngaso na za mbongo te. Eke ba ju wana uzopesa mbongo te. Na mo ndine ina kufa. Ese hiyo pinto ko za mbongo. Ngaso mbongo za te kufa van. Na ko kufa van. Na yeb sala on kutna sa na. Chérie, na bossa na mon petit frère Koussi ça yaki. Koussi. Ça va mon petit? Bien. Et tu comprends les gars ndaka libala za aboya o kutinga na mwasi na ngala. Nga papa na timi ngai. Nga papa ebisi ngai. Papa ebisi ngai. Kene pas zoba ya na yo wana. Paki paka sirene ya mwasi na ye. Na leki ya mwasi ne sirene. Leki ya mwasi na ye. Ba apesa yo mbongo ya saki ya fufu, saki ya mbwengi, saki ya makala oyo la ngo sikoyo. Po yana za zoba. Moi je peux te montrer amela milangi, amela râteau, amela raclette, amela Congo, amela pau. Koussi. Naïté papa. Ngate ya mon papa de bon. Allez, arrête. Chérie. Pourquoi ça na kanda makasi papa? Ay mona na nyoka aboto na kalemba lembe. Oboto na césarienne ya non sala bongo. Vous boto no Koussi. Toto mingi na famille ya. Allez, je me suis amela mi. Koussi. Nga vraiment nga. Koussi. Petit. Encore une fois, j'ai fait au vrai bateau au regretté. Aujourd'hui, ben on est camarades, non? Ok. Ngaïté papa. Voilà tili ngai. Papa. Il ko lo baté. Na peste ba lo ba raison. Moi ça pembe so un docteur Subaka. Na peste mo raison. Son qui ndokité. Bon si ko la jeune garçon ba ta ba minene o makambo ezanga tina ya mandefu ebele asuke ebele. On so ba. Na raison na pepe calé. Tala keba. Ok, mais c'est ngai. Papa ça, il c'est ngai. Keba. Yo ne keba. Keba. Ok, mais ça là. Ba ki ça là calme so que je. Kama no na. No na moi ça c'est Duba. Keba. On va dire trop. Na bino keba na ndap na ngai. So ya na yo. Boni ko ndaka ya no ndaka ya. Ok ndé. Yo comment ndaka. Biki. C'est tête, c'est réglé ne pas le baki. Ah bon? Mais attends mais les na évité ni nango. Ezaka ni nango sata ma yele te. Tebe ma. Non ma yele te. O ma yele te. So silisi mela mai. Ogangi. Imbécile. Bo sala. Non imbécile. Yo c'est là. Yo tika ndako. Koussi. Ba pour passer bien pour tout lenga. Koussi. On appelle me oyo ya. Koussi. Ya ça mo na kende. Et là ko zo pika po batambongo balba mingi te. So na saki mtambongo te. Ndina ngana lo ke bele mo na keleka kya. Na dikeko oyo no mo ba fandila taka ndako oyo. Oyi bika na ho simbo na nzo. Tika keba. Ezangambu. Nada. Ezangambu. Banga ya na oloba mabe. Soko ya na malele. To banga mote. Oya kama be. Boniko. Oh merci. To limite na ba. Alors on peut na combien bino? Sia. Pour ma tosala. Tonton Alain. Comment? C'est que va peut-être nous ma onyama. T'as dit quoi que chrétien comment partout. Boula que il y a ça mon akindi. Nous avons francs, nous avons dollars. Fallait nazwa mbongo na ebisaki yo na retirer biloko. On le paye tout combien? 700. 700 seulement? Oui. Chérie, bon moi on a payé ce qu'on a qui dans le lobby. Et ça va plus de 5 euros. Ezanga. Singa 700. Tala nina. Trousse oya rose na bien en lobby. Zwa eza 1200. Au 5 qui 700. Zwa ka 700, zwa ka mbongo ba pesio. Oui.
Eh, olingo lata wa. Mais non, on a dit. Dollar nini yaya? Anga kende yaya. Dollar. Moi, Mike Zawana. Bambo, moi, France, ça va 30 000 francs. Merci, Yaya. Transport, ça 15 000. Ah. Mais vous avez boutouté. Yanga bika dollar, yanga donc on pisa apart, on a tout qui ngamba la moko. Chérie. Tano na mbongo maloza na ngozo ata $50 pesa ye. Akipesa papa. Exacté. Oh chérie, pesa 50. Nalobi exacté. Naza na moté. Na mangi ba 10 déjà. Eh papa naza na moté exacté. Chérie pesa ata $20. Nalobi exacté. Ya, bazo ko to 7 bimela ki. Bazo na kuna ti. Pardon ba. Oh. C'est ton numéro yo. Eh. Oh ça va, ça ne dérange pas. Malgré qu'il y a une politesse, surtout au sali na minute yo. Yebisa papa dans 2 semaines na zoya kuna. Mais en attendant on a payé 2000 francs au foot à transport, ça va? 2000 on soit tiens. C'est là pardon chérie, na mté malam na ngai. Hein, il malgré fingi ngai. Alobi n'importe quoi, ça va c'est 3000 et comme 5000 pesa. Ça ne dérange pas. Je vois 5000 pesa. Na ko soit té. Nga 5000. Ça zoba wana nduba bula papa ni. Comment zoate? Ça c'était au fandi. Ah, moi non ko. Et qu'est-ce que non ya na ngai. Soit encore, qu'est-ce que non ko, ya pesa on mo. soit. Et ça vous c'est ça. Chérie. Quoi mon côté? Yeah. Ah. Le pesa mon côté oh. Tu veux qu'on s'est Pas de ngai. Yeah. Oh Boni. Hein? Qui est pour tester Boni nango? Nani ma ko. Et mais toi ma ko, la personne 5000 boy ici, nisko. Papa, so bima on a ma ko, Boni. Ok la chambre chérie. Nico, est-ce qu'on a des quoi ni? Voilà qui m'a collé, ça m'a collé. Ah, ya oui, ya. Continue la chambre, tu faut se reposer. Vous avez 5000 loga. Ah. OK. Ya. Mama. Yangu ya kikala. Non, ça na jeune fille à chérie pas. Kana kutu kusala nanu mwa misala na sima. Mwa misala na sima siko yangu bimanangandi na yuko. Boni. Kana hiki na deja kuti jeune. Mimi sinanga kitu. Mimi sinanga kitu. Mimi sinanga kitu wana. Ota TV hapa koko. Yaya pesa kitu papa fanda. Medicine. Papa. Wala ito sulu. Nga yo inazadi yako. Na hivi papa. Unaza mwana yo. Mo pe fofo la misi. Oh, 6e année papa na obota ti. Non na yo ko tuna ngate likamba koko. Papa lo ba eloko te. Ozo mbonga libala. Na tawa babala ngai. Mbonga libala oyo. Ali na pesa ki bato belé ningi sa quartier. Si ko papa lo ba eloko te, ngana komi mal vie. Yemo ala lo ba ala po na isa na mo problème te to ta ila nzanga. E komi problème ngai na famille ale. Po ko yabwe kali kama mwana. Po ko yabwe o mela milani. Po ko yabwe na ebite papa suko e komi nde ko déranger ngai. Naza suna kimia te na libala 6 ans kaka. Bon tu to comme 10 ans, 15 ans ni bato su bazala. Papa lu belo te. Umoni mwana na ngai ngabe nazana susi wana. Kasi nakutala boy. Ngana za tata na yo. Ngate mtu nako kupesa yo mabuta. Mtu akupesa yo mabuta zali nzambe na dikolo. Mi pesa na kusambela yangu na rubaga na yo mukoro muko yakao. Pernati mi pesa na kusambela. Mi kota na bozindo ya makambu ya bonzambe. Mukidi sana makambu ya ndenge na ndenge. Fali sapi bandeko na yo, Fali sapi bandeko na yo. Tata mwasi nani Solange Mayeye. Obi tata mwasi Solange mona éclair te, na mona ka éclair te. Ndeko nanga Solange. Tata mwasi azana problem te longo na makanisi wana. Longo na makanisi wana. Siko yo soko zulu batata muza kutara bongo bandeko ya mama na yo. Bandeko ya mama na yo bazana mikidi ya poto. poto. Claude Zingo azalaka kimia. Non Claude Zingo alobaka te. Et puis azara monter en malamu. Côté na yo nde batata mwasi bazaka na problème. Medisi oyo ni osulubi na yoki na ngai. Kasi
totia nzambe liboso ngape tata ndenge nazali awa na kuyiba nini oyo na kusala nazana basado oyo ya nzambe na ngai lokola nazo Zelda na tia na ndaku ekoma kaka mama papa mais ndeko na yo aza kusunga yo zape ekomi synergie problème bakabela milai yango kombo ozwileki na yo otie na kombo soki ya baaméricaine soki ya banani esani mutu achange kombo mais aza mwana mwasi aza ndeko na yo aza na kitoko na ye kompana bango te en plus nayebi te likambo na mwa nde na olobela yango te papa ye synergie bakomi koyebisa ngai bazosuspecte bango na alino na nani na alino oza komona mokidi omoni mokidi ndenge mokidi elukaka tika bakulonga biso te nayebi te mpona leki na nga nazondima na ngai te mama onani mpe nga moko na suspecte na ngai eloko vanda na yo kimia eza mokidi balingaka kaka kuluka nioka mpona kobebisa foyer ya bato vanda kimia naza ya kimia te papa naza ya kimia te il faut oluka solution lukela ngai solution ata meme beglise papa ata beglise oyo soko omemanga so tokende na mama te naza kaka na yo ngai nayibisaki yo eza na mama la servante aza na dimetawa mama Nadia Masamba mais aza mama oyo aprielaka bamama soki oza na likamba kolandela yo na priere okozwa mpe solution yo moto oyebi ye mema ngai kuna bakoma ofinga ngai boye vraimen papa nyonso mpo mama azalaki soki mama azalaki mama koolinga te nalobisa ngai nalingi makambo oyo te mbongo natikela ngai ezadi kulanda biyokayoka ya bato te mama vwanda kimia ngama kutata na kulukula makolo na ngawa tina limete premiere. Oui, bonsoir mon fils. Justement, tu es pas là où parce que bien sûr, si tu n'as pas la papa. Mon fils, nga papa na yo muta mbongo ebele. Ata na bota yo na bo jeunesse na ngata na osala vie. Mais oza mwana nga on a supportaka chaque jour. Olaninga na auto pesa bango mbongo il y a de cela 3 semaines passées. Na tika ka nyonga $50 seulement. Yo comment ça ambiance te? Est-ce que c'est parce que aussi comment na mani ya solo papa $50 netikalaki yango ne bazo tungsimela efa bazo bengane kutunga dana futa iku yanga dana sona sisa kinanga kaka ye. Ça va mon fils. Naibisa nga papa na yo naza na mbongo. Ko kantate loko vanda kuna na pa koko na papa na ngai nde na ko négligé. Na négligé atambala moko te j'ai mon argent. Oyoki? Nayoki papa. Mon fils. Naza patron mné na mboka o. $50 esangani. Les ambons qui sont dans la classe pour lire la journée, tout foot à transport. Oh, combien? $50 papa. Yangoto, papa. Mon fils Coco, ça te pour préparer à venir là. Ok. Camarade Nédier, ok, bien? Ok, papa. Tu prends les $50. Est-ce que mbongo ya kolia na pesa ki ezali? Est-ce que mon cœur ça va. Ça c'est pour les transports. Hein? Sois à l'aise, hein mon fils. Papa tu vas malade. Comment déjà formé? Ngana bino tukoma iloko moko. Mena kukamwango mwana na yo oya mubadi kusi. Ake kufingilanga mwana na yibite nani oyo pesa kama bote zadi nzambi mais jamais boko kufingilanga mwana kisita ngana sepedi tena makambo yango na lubina kuvanda telefona na ya kutadisa makambo ngi pana yumo kutata jamais papa soko lobi pona kusir oui uzana leçon quand ils ana kusir yo yebi on même ngatata na zana kanda mwana na yo penalty 6 ans tout ça que 7e année asa kubuta te yami bari papa kubota isa passe pe kubokula po mwana ya kukoma na ange oyu musola komi na yango eza ba voiture te sikoyu musolo na nyoko mi na bakaras na ye akoti ba université na sale tout na ke ko komisa yeso ki na compagnie nini le musolo mvuama na Kongo mubimba so baza kutanga bato ambongo musolo za na kati na ngai papa na dia kambongo na ye na pasi avana dia mbongo na yefu Yesu Masia tu papa simoki mbango abamba na bango na ngai nge sima na dia mbongo yo uza kudia na buboto pe bundeko penalty soki akamati mbongo
bon nayibi te me nayukaki ke penalty si asumbi lupango soki na trasa vubu soki na lemba bakoti wana kaka libanda ya chango ngai nasombi déjà nini et en plus ye pernetti asalaka wapi atekaka nini iloko te ye azelilaka ngo na ngamba musolo nde mungamba na yo ngai kata tala oyo bana nasumba bana mbula nini oyo sikoyo yo kusadila mwasi oyo aza na dibada kadikidi ya kusomba dupango me bolingo ya bango soki baza kusolola malamu na mubadi na ye adeleli mubadi na naza na posa ya osala nga surprise eloko boye aza mubadi akokusepelisa mwasi na ye eza likambo te tala papa na ngai tala couleur yaki kokosa ngai bacouleur ya bademi-temps ndenge atia boye esila sikoyo nasala nini soki kusira soko kusilika aza na leso sikoyo soki na sali ya na dizi na me benetia butaka te kufinga oyo mwana ye kufinga kuna seke yopo zana kati oui nakubuya yango te benetia butaka te bénéfice sikoyo ya musolo ezali nene bénéfice ya mwasi mbele ezalaka mwana Parce que le c'est entre deux personnes. Bénéfice, papa, vous pouvez comprendre sikoyo. Na comprendre sikoyo kubakisa nusu ze bereti na comprendre sikoyo kana bino. Oui, il faut comprendre. Tika ngara yibi sabino. Mwana na ngai aza mwasi na bota yepo yepa bota. Mena yibi sibino busa na musika ya mwana. Na kufinga oyo kufinga mwana. Na kufinga oyo biso tuza kufinga. Mais tu dois faire avec condition. Tu dois faire pas. Papa Telema. Na lubi Telema. Tu dois faire Mama. Zunga. Oh, intimidation Tony. C'est intimidation. Ah! Donc ça va kanda. Vous avez coupé ça va kanda. Soko za kuyeba. Masobele. Parce que la mona musolo yebi yango. Medicine. Mukata kapeni ngai na bi na musolo. Mama na musolo ya kofi. Munyolo ni ngai na mulete na musolo. Muzerti ndo ngai na mulete na musolo. Bakala sini on na ku mama yo kete. Swa nini swa? Na ku mama soko sa ku mama yo. Swa. Na lubi fight bima. Tala masobele. Na lubi bima. Na lubi bima. Bima. Tala papa. Kanda ngai na sala ngo. Suna sala kindo mbe na die ba toto pe na muntu kokomi pa izo kende te. Mbisa mpa mpa kikondo amba kusulu. Matako mafa kuyuma. Yanga du suswa, masema fa kulema. Mwana za kusundula bino. Boko kufa kasi abuta. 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 Atakuda za kudakitila, mwana te, iloko te. Pavala yempavala. Yanga du suswa. Papa ya zuba, usaku yapa za kubeza baza ko kende kuswani sa mwana nangaye, epai ya kose. Soki fola nini? Yanga na bumo na makofi nyama. Na beta idimwe wifo na ndoto visa vina kimakata mswa meme singanga.